Ko deplique aka mwasi ya Fabregas. Ebanza London TV. Lamuka ya koloba dakumuda yo non akenda mabe. Ebanza London TV. Na nzinzi wana deplique. Ah. Ebanza London TV. Neti masolo ya Ken Mpiana Makizembe elati zoba zoya kaka zoba zoya kaka osala théâtre na ye. Ebanza London TV. Epe Fabregas place amona aza mayele te. Ebanza London TV. Makolo mike makolo fale ebetaka bale wana ba président. Ebanza London TV. Blana osala orchestre Blana aza na ndako te Blana oza na vie te osala orchestre ndeni soki osilisi transport opesa bango nini basoleli kutu bazokemba awa bato bafanda mpenza. Ebanza London TV. Moniala motu te. Oh. Mike aza suka na ndoki. Mais bino ozala na poto. Mike abomisaka na bato. Ah bon? Ah Mike ozala na problème te olimwa. Ah bon? Donc na misala kolimwisa na misala mabe donc deux fois te Mike Kalambay. Ebanza London TV. Depuis qu'on a mona polio. Akotumba Fabregas ndenge moko. Ebanza London TV. Sikoyo yorobo zala mobali ozalaka no kadogo zonga no na armée. Ebanza London TV. Omoni onikisa fufu mingi depuis omoni eza kaka makela fufu soki moto anikisaka fufu donc ndenge anikisaka fufu mingi na quartier 3 na avenue Lunda. Ebanza London TV. Aris Carvin ye bongo te na loyenge bokemela bino bakene omeli badiamba omeli banini oyo nayeluka kami tobundane. Ebanza London TV. Bamanike bayorobo boye na boye na ntango bakomo te bango tu basasanga. Ebanza London TV. Sante ezalaki te sante sala neti kutu eza yo te ozolela kwa mwana moke naloba nini azwi. Ebanza London TV. Ah bon? Mike aza pasteur te nazikisa motu te aza pasteur te atondisani kaka bato mpona kaka fanatique Mike moni kobina koyeba wana nde azwa biso baclient wana bandimi te baclient na ye. Ebanza London TV. Bamilaki nzengo mutakala nalata coupe mutakala lata coupe. Ebanza London TV. Biso kuna tosambwa ya neti Koffi ayi bapasseport na biso na bakoma na biso tu aza nango to bamilicien bakotanga te ya mopao esofi na biso na maboko ne kaka so aza kata kati yo asala basala olaninga. Banza London TV. Merci na confiance osala toujours na chaîne na bino de Banza London Télévision. Mbote puis bonne année na bato oyo vraiment plaisir ndenge bozalaka toujours scotché na ba poste téléviseur na bino mpona kolanda biso. Merci bomoi déjà na batak oyo toyambi Bolozi Camionnette Mbola ye nde motu lelo tokobeta masolo po esala bien makasi. Merci na trois fois international de Bruno Original. Merci aussi na Nadine Nzamba la patronne Nadine Nzamba bambote sikoza et puis son éminence maître Kazi son éminence les députés réellement élu bambote esika ozali. Soki washi oza d'accord na nga kofongola déjà caméra tokotisa invité na biso. Bonjour Nguluzi. Bonjour, bonjour. Santé ndeni? Santé za mwa moke ça va. Mwa moke ça va. Po mboka na bino mwa ma semaine passée 2 semaines nini ebetaki nga yango nde yango na vandi mwa moke mais comme au master moto atindi nasala émission na bino de London de Banza fallait nasala kaka oyebi ndola ngai ya makila comprendre biso bana poto tozalaka bato moko moko oyo bakini tokutanaka kaka tosali toleki lobi mpo oza na problème ayebi yo te yango mpe na master nanga bambote mingi mpo ozali na Londres kuna nzambe azala na yo toza na naza na plateau na yo sikoyo awa mpona kokota na pesi nani nzambe na ngai Simon Kimbangu Kiangani bambote ebele mpe ndenge nasala émission awa eza émission presque ya suka nazonga émission na nga ya kimbangiste parce que bayebisi nga natika bémission ça veut dire une semaine balobi na nga yango grand frère na nga be masumu grand frère na nga be masumu na Italie azotomboka grave yango même émission nasali ya depuis kaka amoni yango afashe ndenge mosante na Italie. Mon grand frère Abe Masumu limbisa ngai pe excellence Claude Tshisekedi apesi décision abi nasala susu l'émission te nakanisi excellence émission nasala mpo napesa message na bana nyonso ba journaliste tout balingi nasala émission na bango pardon botiaka nga na côté ya eza nango mpe Eza nango, eza yango mpe soki na rapportaka eloko mona kati, eza kaka topartageaka makambo. Nalingi to mpena nalingi su te, mpe bapekisi ngai, bapekisi ngai. Femme na nga mpenza alingaka makambo oyo te, epa sepeli. Donc émission oyo ya suka nasala na de London TV Banza. D'accord, merci. Déjà bato ebele bayebi yo déjà, tout ça, mais question moko balobaki na pose yo yango: Camionnette Mbola, oza nani au juste? Non, naza moto kaka bato nyonso tu. Nazalaki, nazalaka na banda mpenza na sportif déjà, ya sportif ya makasi. Beta babale, basket? Na sisi te, sportif mpenza ya sportif. Donc naza avant koma quartier, ekoma yo quartier, oti quartier, bayeba yo na mpenza quartier, na lutteur oyo na professionnel mpe na mosala na nga na Kisasa. Après quartier, nakomi quartier, donc na grand sportif, donc grand maître. Lelo ba age toma otala kaka boye. Donc après tokoti na makambo internet oyo mo oyo olobi na yo kaka oleki, mais sans que, mais je suis là, je fais mon boulot à Paris, donc c'est ça quoi. Ok, ça. D'accord. Oza proche mpe na bamusicien, tout ça. Déjà ere olandaki Mike Kalambai, hein? Moi moke kaka, tozonga mwa moke. Ere olandaki Mike Kalambai par rapport abandaki kopose question, baquestion mpa ya Dakuda, esalaki oyo ndeni? Esalaki mpasi. Moto oyoka te elobela yango, azolobela ko loko azoloba nde kuna aza sa mabe. Donc neti azolobela moto azotale boye, lamuka yaka koloba Dakumuda yo non, akenda mabe, okoloba no boye. Me ndenge alobela yango, Mike abetaki mabe makasi. Yango omoni kotia to soza orgueil so oleki na nzoto. Obi ngai nakoma tambola na bamowa, nakoma nga Mike, moto atushaka te, intouchable te. Makambo etournaka, akosakana te. Masolo Mike eza mabe makasi. Ah, Mike wana omoni wana motu te. Mike aza suka na ndoki. Bino ozala na poto? Mike abomisaka na bato. Ah bon? Ah, Mike ozala na problème te, olimwa. Ah bon? Donc na misala kolimosala misala mabe, donc deux fois te. Mike Kalambai tomonaka bongo te. Donc nza nayebi ke naza côté mystique na mystique ya pasteur te. Ah bon? Mike aza pasteur te, nazikisa motu te. Aza pasteur te? Atondisani kaka bato mpona kaka fanatique. Mike moni kobina koyeba wana nde azwaki siko baclient wana, bandimi te, baclient na ye. Baclient na ye. Wana bandimi te, baclient. Osala bongo. D'accord, merci. Déjà olobela mambo ya baporte parole to neti obaka bacommunicateur ya bamusicien, surtout bazali kote ya ngambo ya Fally. Olobela vraiment bango balongwa, balongwa, banda kosepela te. Koyoka Yorobo ndenge azolela par rapport à passeport na ye, ere oyokaki yango, esalaki yo ndenge nini nano te? Non, mpo natala suma, natalaka mpena suma bamusike te. Ntango olekaka biso na Facebook, namoni rapide, naza na temps te natalaka babêtises elekaka kuna boye na boye. Mais ntango yo omoni osombeli, ntango yo omoni epasi, epesaki eloko olia oyo esali yo Yorobo boye, boflatter, bozoflatter mutu, bozoflatter ye, ye bamoni ke non, bato balingaka ngai, oye kosumbela. Apres oye kosumbela ye mpenza, oyebi e nini atikali nango na kati na ye ya yo. Mpo ntango olongwe, oloba, aloba mabe impossible. Mais ntango nalobaka bango balongwa, bakende, apesi no visa, boprofite nango. Abi teke botikala ya ngai, apesi conseil ya mabe te, soki conseil ya malamu, apesi conseil ya mabe te. Bolongwa na bino, bosala vie na bino. Mais baya kofinga ngai, bamanike, bayorobo boye na boye. Na ntango bakomo te, bango tu basasanga, donc basasanga bango nyonso, bamombaya. Naza na raison de eso, bolongwaka na bino na calme wana, eza problème eza te. So lelo ovandi, ofingi, ofingi, oseki, osali bato oleka na baTikTok na petit nango ya sekaseka wana, bosasasasa lota basali. Tien, continue kaka na TikTok, continue. Sante ezalaki te, sante sala neti kutu eza yo te. Ozolela kwa mwana moke, naloba nini? Azwi, azwi oyo asemaki, azwi. Bazwi oyo asemaki. Azwi mpenza, afinganga to yoka, bafingana na miso ebele. Bozalaka problème particulier na ye? Ntango alobaka, nafingaka mpe, nafingaka mpe yo, bolongo oza motu boye boye na boye. Akele bakolonga, fingaka motu longo soki nini, nalingi so baegire te, ayaka fingaka mabe. Donc sikoyo Yorobo, ozala mobali, ozalaka no kadogo, zonga no na armée. Omoni Fally, okoki koleka obe grand frère Fally onga, nayebi ko bosana. Kani bosali ye bongo, kani bonyokoli ye bongo, apesi bino visa, bomoni poto po borevaka na vie, boye bofingi ye, bokende na bemission, apres asali wana mpo nanga azwi azwi makasi. Voilà, tolalaki tolamuki tomona boye ba audio ebimi na internet. Yebisa na biso nano problème nini eza yo na Deplick Pomba? Nakozala problème na mwana obengaka te, bobongisa balangage. Nga mokolo boye naza problème na bawera te, bajibe te, bapapa oyemba te, mama oza soki na problème na Kofi. Ah oui, wana veram na mwana oyo na nzinzi wana Deplick. Ah, mwana wango azala ndenge mpoli na yo kaka so otangi komela ya internet kaka somo semo natanga internet impoli mo boye. Mwana Deplick kaka impoli, abenga na telefone. Ah, mais vie wana mpombanga bia obenge mpoli, ngaka impoli te, ezalaki na répondre nga bia. Ok, limbisanga ya komi nalobaki bongo, limbisa na mikitisa ndenge grand frère. So nake kuna, atangi bosali groupe Miel, Fabregas, Deplick, Celeo contre Ferre, contre motu moko Héritier Wata. Ntango natangaki bango, natangi so na wana aza na libabe, moto ya libabe wana Deplick. Deplick nde moto ya libabe? Moto ya libabe yango ayelaki na somo, abenga na telefone, abandi kofinga mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama ye kaka kota mona yango wana kaka afingi yo na nzoto, afingi yo na boye, afingi yo na boye. Nga na kaka esili, navandi, abenga lisusu kaka bongo. Na ntongo nalamuki, azongi lisusu na bon, nami koenregistre ye, natala yango bien ndenge ezali. Ok, na balance yango na TikTok na ngai, nakatakata 1 2 3, yango natindi na po na ye. Ye moko moto aye na buzoba oyo kofinga nga ntongo poko, yaka tobunda, aza place boye, yo na kosilisa yo, na kobeta yo. Me ntango navandi, omoni motu azanga éducation na vie. Mwana wana aza na éducation ata moko te, parce que mwana wana aza na éducation ata moko te, parce que aza motu oyo bato batanga te, bakritikaka mpe bango te. Moto atanga te akoma président, moto atanga te akoma boye, vie ndenge emendaka kaka. Me ye mpenza aza mwana, aza zoba, bolole boyeki ntaba. Sikoyo place wana comprendre que Deplick faute na ye te. Omoni onikisa fufu mingi, Deplick, omoni eza kaka makela fufu, soki moto anikisaka fufu. Donc ndenge anikisaka fufu mingi na quartier 3 na avenue Lunda, donc bafufu wana onikisa wana, ayiba na basakomi ya bato, bamama na balakela ye, po biso tomona soki na palin so fufu eke konikisama, eyaka moke oyo bango bana lisumu na bango to atiaka boye, elekana na lisu wana, bana lisumu na bango. Soki fufu ezoya wana, Deplick, so fufu ezoya batie boye, wana fufu ezomekana gra, ale basakombi, basakombi. Donc fufu wana na makele ya machine ya fufu, eza ne kaka na machine ya fufu na motu. Donc liboko wana après akomi kosala nguba. Donc biloko tu wana yango moni mwana aza impoli moko asali yango. Nalingi alakisa mpa bato ke bafingaka bamama ndenge wana te. Finga ata mokia soki ndeko na kati tandele kofingi, tomona awa tolaya mais ya Deplick. Donc soki na biso afingi nga ata 150 fois ya mama kaka. Est ce que eza kaka mpona émission wana osalaki ou bien wana makambo mosusu ezaka na cc wana? Po à part ça, parmi bato otangaki bakombo na bango wana, bango tu baréagir te, kaka Deplick moto aréagir ou bien? Kaka Deplick. Donc moto moko abouge aza te, kaka Deplick. Na bateke Fabrice abi kendela ye, na bateke nani, soki Miel akendela ye, soki Ferre kende, kaka Deplick. Celeo mpe kaka Deplick. Nabela Celeo, oza petit, oza neveu na ngai, bima na makambo oyo. Botika kokende Héritier ndenge wana, bomosaleli baconseil, bobati bato afingaka ye, bamelaki nzengo mutakala, nalata coupe mutakala, lata coupe na bla na mosaka. Moto asali na nzembo te, abeti na concert te, asali eloko moko te, batikeli litambo eza kuna kobeta litambo, abeti te, akoti pa Fabregas. So Fabregas alakisi inde na ye epai Héritier. Mais comme Fabregas nazwaka problème na Deplick na Robino mpona Fabregas, parce que basekaka ye abete comme ça, esimbaki te. Mais mwana bato ata atindi ye mosusu Deplick, ye mosusu batindi Deplick, ah take mikolo mpe anyataki nga, take ye, nayebi te. Mais Fabregas, parce que omoni makambo ya Deplick ekolata ye, bazosala eloko moko awa, soki les inséparables ekosimba ndenge nini na babêtises ya boye? Parce que les inséparables, inséparable ya nini? Déjà ndenge ezalaka, ndenge bazalaka, baza bazalaka dia bongo banda kala. Ko Deplick anga mwasi ya Fabregas, or babimaka ensemble banda kala. Na ndenge nini bango mibali mibali tout ça? Deplick aza na mbongo te. Depuis aza na ndako te, aluaka ndako moko na soki place nini atangeli naki tokutana tobunda wana ndako wana afutaka 300 dollars mpe eza na deux chambres. Donc moto abongo azala patron orchestre ndenge nini? Nzambo ya transport tous les jours azwa ndeni apesa badanseuse, bamusicien aza nango te. Donc petit moko azovivre ka nsima Fabregas, yango bazongani bongo. Fabregas, comment Fabregas aluka Deplick bazongana? Moto asila, moto aza na nzembo, moto abetaka na ye te. Yo olingi kaka Deplick oleki na télé. Deplick, soki ozoyokanga mpenza, nasengi mpenza limbisa ngai, mais pozwa nini oyo bazala masomba na kala. Donc baza momi na ye mpenza awa elenge, soki azozwa ye mpenza na nsima. Mais sikoyo na baaudio toyoki ndenge depuis baoloba yo oza moto ya deux fois deux fois, yabi aza mpe na vrai noko, yo nde moto oza moto ya deux fois deux fois. Nakanisi ya internet na biso ndenge baloba Fally ye ekanga na nzoto, so ekangi ekangi ete eza yango ya lokuta, babamba ye naza. Donc Fally alela bamomini ta kufa na te mosika, so babambi yo, babambi yo nga moko sengo bavanda kala o redi abisi kutu mbola boye. Donc mpo tokambo bayele moto asalanga redi abisi, donc ozali ole elemba internet na biso okomi ba YouTube, so babambi eloko, bambi eloko. Mais depuis ndenge azala nga deux fois deux fois oyo mna noko ti nde baye baza noko pena ya noko pena. Na bana combien? So batangi bango koganga na motala bana kwanga na ndimi azali. Donc eza problème te wana, biloko abeti kaka. Mais Deplick aza mwasi nayebi teke bato nyonso tu, mais abimaka na Fabregas, yango disque na bango wana na ndenge Deplick akendanga na monoko boye, nalakisaki na mvuluzi aosanga ba date de naissance bona boye. Pesa bega date. Soki disque wana ese ebimi te, soki disque wana esali succès nga te. Et puis Fabregas, place namoni aza mayele te na sens nini? Oza na orchestre na yo, oyebi ji basalaka kala, ezalaki na bapipiu na BCBG, azalaki na deux orchestre te. Amonaki otinde na libulu, osala ndenge nini? Bapipiu banini avec te, eza danger akosakana te. Mosusu wana mitema ezobeta bavie wana, yo mpe kote banini alukaki ndenge asala po ekosimba te. So Fabregas oza na orchestre na yo ya bien oyo ti lelo ozoli kovoyage na bango na voyage te, oye su na Deplick. Ntango ozwi Deplick, soki aza mpe na orchestre ya Deplick elali ti so Deplick akotika yo te, alati yo na nzoto. So c'est ça, nayebi te danger nango bazomona te. Deplick ndenge aza wana, diembeli Fabregas ndenge eza wana, jour bakokabwana landakaka bakofingana. Deplick oyo namoni polio akotumba Fabregas ndenge moko, po Deplick na minute oyo abomi soki aza mpe na orchestre. Aza na orchestre. Awa kini abetaka te. Aza na orchestre, abetaka mpe, abetaka mpe, abetaka. Babeti Deplick abeta. Ouais, abetaka. Epa ah, tikako papa na nzembo nini? Ala banzembo, ala banzembo ebele. Bon, bien que okobanda poser baquestion te, nga na oposer baquestion, mais ala banzembo ebele abetaka, aza apesa repetaka. Papa wana mwa bakala ebeta oyo bazokangama na Fabregas wana na poto, soki 2 mois so 3 mois, chambre moko balaka ngo, chambre moko basala moko na bango. Non, Deplick azonga mutu, mais so aza mutu asenga bamama pardon. Ngambo nazwi modio wana, ngambo nazwi modio wana, nabimisi yango bato bamona, bamona Deplick aza nani. Tele mpoli na kofinga sexe ya bamama ndenge wana, finga sexe nanga, je m'en fous. Te kopigeaki ye pena. Etenga nabaki mwana ofona kange mpena boye po alekisi kofinga. Napesi odilema nzaka CPI bambote elebi moto ya machine ya fufu, tozwi ye na maboko. Deplick tozwi ye na maboko, okalinge moke moke ndenge aza wana, akende wapi? Bato bayoki yo ndenge ozofinga, oke okoti na Fally na kati, makolo mike, makolo ya Fally alibetaka bale wana, baprésident wana makolo mike, olingi azala ndenge nini? Azala ndenge nini? Koma kofinga moto makambo na ye te, kofinga ye ke Fally abimaka na ngai par rapport à quoi? Non, biloko internet elobisala yango nga vérité ezalaka ke Deplick aza mwasi ya Fabregas. Yango moni guerre eza nini kaka bato tu balobi te mpona bika aza moto ya libabe, yango mwana wa yelinga bongo. Déjà obi outi oloba likambo ya Blana. Blana abeta te, mais Blana abeta mwa baconcert et puis abimisaki nzembo moko wana ya ba nzembo moko tobimisa na internet, esalami makasi. Mais yo oloba na abimisi nzembo te, omona teke bato baolanda mpe bao bakeno te. En tout cas camionnette mbola azokosa. Abimisi nzembo so nayeba ngo ndeni, nayoki yango na baffle te, nayoki yango na ndako na ngai te, nayoki yango sikoyo nayeba ndenge ni Blana. Tala mboka oyo, miziki oyo ekomi na mpasi moko, bapetya bakupe dekalo babibia kosoka bapetisa na bamusicien oyo, eza mpasi te. Blana osala orchestre, Blana aza na ndako te, Blana oza na vie te, osala orchestre ndeni? Soki osilisi transport, opesa bango nini? Basolele kutu bazokemba awa, bato bafanda mpenza te, bafandisa makambo mpenza po baza oyo mpenza, baza bamission ya somo, bajdt bajdt oyo bino bablana, bato pa blana mosaka oyo akota na kati wana, bajeje. Tala, omoni Deplick, ata bino afili atombokaka pampamba, petit na nga atombokaka pampamba, batiaka carrière na jeu ke kotomboka yango na maîtrise, maîtrise yango. Yango omoni ke bino afili aza namonaki ayokanga na flata, abundisa ngai awa, babi motuka moko molai ya batata. Oh, donc depuis kayaki ti awa? Ali na flate o. Ba heure nino? Bese. Badese ah te, nayoki na baaudio aoloba no yoi azopesa adresse place avanda, okende. Donc comme yo obangaki, mais comment yo oza maître, ozalaki catcheur, ozalaki oza maître, oza sport, comment okobanga moto oyo Deplick? C'est bon, nde tosala nde toloba na internet oyo eya foti te. Moto akozwa ti nde o camionnette mbola o grand maître siko mpuku wana. Grand maître olobela? Mpuku sportif ya makasi, grand maître ya makasi na baleve ebele awa, na bamaster ebele basportif oyo barespecta ngai. Siko nga camionnette nazwi kwatu kwatu, ndenge baDeplick mpomba wa moto wa musicien, oyoka maître te, mais oyoka musicien alemba aa oyo so tie na bila fila kobeta ye, okomi ondi bakobeta ye po alemba, aza mwasi ya Fabregas. So ngai nakeluka ye so atokomela milango wana, bato na ye na 2 heures, papa, na 2 heures ozalaka olala. So oza mosala, peut-être ozosala na 2 heures, tolala nga mpe toa na rendez-vous te, tosololaki mpe te. Abi nayebi adresse wana mpo azali alekeli nga. Azwaki adresse nde opesaki ye? Na star te, na vedette mbola aza, bajournaliste ezalaka avandaka place boye, eza ngo grave te. Nomona ayaki wana, aya akomi awa, aye depuis kani asali rêve, azala mayele, eloko asali po arépéta ngo so na vie te, poso na ndenge mabe. Nalamukaki na pongi, babengi nga ke Deplick aza, nabengi quatre personnes na butu wana, boya place ke Deplick awa na basoda mosusu, baza basoda mpenza ya basoda ka kote naza bango, boza bato seke Deplick awa oyo nasala ye na balafe oyo litama wana, anga ganga na aganga te na plan moko wana asala ngo na kotia apres na jour na po ake na trace oyebi ko ariskar vi na ye bongo te na lolenge bokemela bino bagene, omeli badiamba, omeli banini oyo nayeluka kami tobundani nape nalala nanga. Conseil na kopesa ye, babiloko asali ya pampamba, amitia na motu. Mais un musicien, so aza musicien solo, akofa akofinga bon musicien afingaka te, bafingaka baFally, baFerre, baHéritier, baRobino, babina file, baFabregas, babenga motu jamais banofinga bongo ya mama na yo ya boye na boye, nakoselisa yo, nakobeta yo. Non, amusicien te, mwana moko ayebi eloko asala su te, asuki na kokende wapi oyo akende pota abela soki na Grenoble. Ah, Deplick na nzembo, banzembo oyo na banzembo. Naye moko babisa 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 banzembo. Bana bata poto balemba. Ah, Deplick, nayebi te. Conseil napesi ye, nabe na osilisi carrière moni baaudio na bimisi wana, ndenge TikTok epanzani wana, carrière ya Deplick nyonso esili. Lemba te, betuka mboma olobi na nga ke apetya moke, mwana moke soki aye, soki ye mpe mokolo bokotali na potopoto, nga mpe mokolo soki ba mwana moke akokotisanga mpe na potopoto, nga potopoto na banga yango te, nakipa yango te, tokoti na biso. Mais comme nyonso wana émission nayebi ke eza émission ya suka, nosala su te, mpo grand frère nanga aza na kanda kosakana te na bozoba oyo. E Claude Tshisekedi alobi na nga natika bémission e mpe natiki, nasala émission oyo eza ke ezolobela oyo nga naza na intérêt nango, neti émission na biso église kimbangiste oyo nayebi ke kuna bato na biso ya 26, bato ya 26 batia désordre na église kimbangiste, yango na kotelemela bango sikoyo mpona wana. Kuna kofinga ezalaka te, kino eza na kotia bango na place. Mais makambo oyo tu eDeplick ezala ngo boye, aza ne zoba, yango nabimisi tente, nabimisi zoba, motu moko aza na eloko te, moto alesaki Fabregas, moto afutelaki ndako Fabregas, moto bon, donc tout Fabregas. Basalelaki nyonso. Baza eloko te. D'accord, je pense que bien que nde olobi ke non, ozala su na babiloko boma te, olanda otalaka kaka mwa biloko nde ezalaka même TikTok, même so olobi ke non, naa na mposa ya kota eloko te, mais nde tokotaka mingi na baréseaux sociaux, baTikTok, balelo mpe koma mingi bavideo ya mike ezalaka na Facebook, so oleka mwa batiaka mingi bavideo. Auta komona sortie médiatique ya Ken Piana, auta kotanga bamusicien oyo baza na bakisi, aza en tout cas bamusicien nde baza bongo, en tout cas basala bakisi, acité même bakombo. Atangaki bakombo ba ya ba ya ba ya ba ya ba ba Fabregas, atangi bakombo ya ba ya Héritier, atangi bakombo ya ba Koffi. Abiki yango Koffi ndenge aza bongo, azalaka vraiment na temple, na temple po bango jour moko bavandaki, bazalaki basalaki cercle, ye Koffi abandaki kotourne bango. Ere ya remarke yango, amoni te moto oyo aosala boye, mibendaki. En tout cas Koffi asilikaki makasi, asilikaki makasi. Mpo na yo déjà, bozalaki na barelation na Koffi te? Omo banda kosolola nini na Koffi? Toyebi te barelation na bino ezali ndeni na Koffi. Okoki koconfirme biso yango na Koffi aza moto ya batemple? Po toleka mingi, napesi ingénieur maître Dadi Bilombe de Kamikaze, gérant ya somo, grand maître de plique. Soko ozwa akutanaki na ye de plique, maître Dadi yanga lia bino 5 heures. Bongo sikoyo maître ya solo, champion ya bachampion ya mashura nitu, l'imbattable de judo club Kamikaze, plusieurs fois champion awa na Congo, moto ayebi ye. Donc soko atelemi liboso na ba 15 bokoya. Donc wana eza bato na ngai, apesi mbote. Omoni Ken Piana, komoni Ken Piana Makizembe. Makizembe elakisi zoba. Ah bon? Makizembe elakisaka zoba. Donc neti masolo ya Ken Piana, Makizembe elakisi zoba, zoye kaka zoba, zoye kaka osala théâtre na ye, biloko totanga wana ezala ngo na ntina moko te. Omoni bavanda bamusicien ebele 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 ebele, namona musicien bakisi te. Nazali na Pepe Kale, bango babi balingi bazala na bakofi, bawera, bajibe. Oui, mopao temple te, mopao edinga aza na kisi, edinga na temple, aza na temple jamais. Bomona eloko soki eza na nzoto ya mela, esalaka de fait. Mais temple komona yango te. Batraita redia miso, baye lokanto na kisi awa, mais c'est pas vrai. Ezalaka moto nde biloko temple ken aloba Ken Makizembe. Donc ça veut dire que zembe zembe, ça veut dire que zoba wana to mawa lokuta nango kota na nini te, mpo nayebi ya bena na mise te. Awa babêtise d'abord na internet abimi lobi lobi oyo. Aloba epeke Moïse Mbiya ndo obima na Marie Misamo, tout ça. Mais likambo badate oyo, likambo ya pesa ye, baloba eloko wana keno bosala attention na kopesa badate. Obi keno ozalaki ozalaki maître, tout ça, makambo ebele ebele. Likambo ya kopesa date oyo, atelemeli yango mpe mwa trop. Depuis mpe tomoni azosenga yo pesa date na yo exact na komona mboka, ezalaka nini au juste? Nasolo moko neti bamusicien, bato balwa kala, surtout banda mpa na kopa Koffi. Ah, nango kala biso mpena tosambwa ya neti Koffi ayi bapasseport na biso na bakoma na biso tu aza nango to bamusicien na otanga te ya mopao neti soupçon eza kovenir. Ah, esofi na biso na maboko nekala so aza kata kati yo asala basala. Ozaninga azalaki badate na bango tout, ayebi yango. Ozaninga badate tout, ayebi yango. Elongwe toke Fally na bamusicien na ye, Wera na bamusicien na ye, Jibe na bamusicien na ye. Non, ezalaka elongo babimisi sika ya badate. Moto osala yango, osala yango nini? Kaka badate bokozwa, tozwa mpe badate wana. Ese date wana mpe kobongisa moto akóma na succès, akóma na mbongo. Date wana ezalaka moto po abimisa moto. Non, eza yango na impact moko te. Ok, d'accord, tokomi na suka déjà mpo bomakelele ya bamiziki ebandi déjà, ekoti esala bien te. Mo ya suka par rapport ya émission na biso oyo, et puis badédicace na yo. Nasepeli mingi mpenza nakuta yango, namoni journaliste moko mpenza avanda, très sage, posé, bongo nde bien. Yanga bi ke émission nasala oyo, nasala so émission te, mais nasepeli no makasi mpenza. Donc pede Londres, napesi bambote ebele. Ebanza TV mpenza, batela ye chaîne eke mosika. Mais heure moko oza timide, ndenge oza chaud, namoni oza mwa timide. Babi te, babi te yuma. Namoni toza moto tanga, trop sage, mayele ebele. Asenga mpe mayele ebele te, asenga koye toye mpe topasoli. Donc c'est mpe ça. Napesa kaka bato nga natiaka motema, napesaki eza mbote ya makasi. Excellence Constant Mutamba oyo azopesa posa na mokili, oyo bato bazosimba na staff na ye mobimba ya Constant Mutamba, Ale Molimo, maître Félix Ngoi, maître Angola, Jean de Dieu, capitaine Alain Baruti, Regen Mutuale, major Babosa chinois, commandant pire ya Njili, Salei Samba, Salei Samba ya biso ya Bandal, Stani Samba. Petit na nga calme, sans problème. Jilele Emporio, mokonzi ya Suisse, akosa limba. Donc maître Jamos, le jeune maître Leva, maître Golia aza na Kinawa na ba chantier na ye ebele ebele, azotonga bandako par-ci par-là. Cap Desi epeto wana na sango moko esala mpasi ya Edingwa, vieux aza na Maroc, santé eza mobulu makasi, totiaki na ba prière. Donc bakimbangiste, Edingwa andimelaki bino makasi, donc totiaki na ba prière mpenza. Donc alonga place aza na Maroc, azonga tozala na ye. Ye moko recteur Tracy, toza na ensemble kisolokele. Nzambe abatela yo po tozali na bapoison, bali batielo bapoison e bakoka yo te. Merci beaucoup na émission, nasepeli mingi, naza bien te, mais fana sano kaka. En tout cas merci, toza honoré ndenge orépondre na invitation biso. Merci na bino nyonso bolandaki biso du début à la fin. En tout cas merci, bocontinue toujours kosabonner na chaîne na bino de Mbanza London Télévision, bopartager au mars émission oyo. Merci derrière la caméra, c'était Washi Matondo. Merci Nadine Zamba. Merci Nala Patronne, Aigle Jaune, Manga Modélateur de Nzinzi, la force tranquille qui écrase. Merci aussi à son éminence, Maître Kazi, des députés réellement élu à Funa, et puis 3 fois international, des Bruno original. Voilà. Je pense que Nana Bino, Tokoutani, à la prochaine. Bye. Original.